les premières semaines du mois de mars. Dans le mois de mars, accident moko ko salema ko na ba mort ebele. Tika était le sang de Jésus. Et ba telayo. Na oyo nyonso monde de ténèbres ebongisi na mois de mars na kati ya ville ya Kinshasa. Tika était ata ko salema. Zambe apomba yo abatela yo au nom de Jésus-Christ Nazareth. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Alléluia. Zambe apomba yo. Amen. Poetelisa kalisa mokolo wana ekozala ferie. Mosala ekosalema te. Toyebisi ete todédié mois de mars lokola mois ya résurrection. Parce que Jésus a fanda mikolo mibale na mapele, mais le troisième jour Jésus a sekwaki. Amen. Tika ete lokola tokoti na troisième mois ezala mwana yo ya kosekwa. Amen. Oyo nyonso eboyaki kokende Amen. na vi na yo, Amen. eboyaki kotika yo Alléluia. na pomoi na yo, Amen. ekazamaki na yo, Amen. etika yo, Amen. etika yo, Amen. pauvreté etika yo, Alléluia. humiliation etika yo, Amen. chômage etika yo, Amen. célibat etika yo, Alléluia. kozanga kokota stérilité etika yo, humiliation etika yo, esekwa Alléluia. affaire na yo esekwa, C'est quoi? santé na yo esekwa, C'est quoi? makambo na yo esekwa, C'est quoi? étoile na yo esekwa, C'est quoi? gloire na yo esekwa, C'est quoi? famille na bino ekufa, famille esekwa, C'est quoi? ekokisami Amen. oyo esalemi, Alléluia. ekokisami Amen. maboko makasi mpona kolo, maboko mpona kolo. Terme ya lite ya lelo, c'est tous les jours de notre vie. Terme ya lelo mikolo nyonso na pomoi na yo. Tina ya lite ya oyo eteami mokolo ya lelo ezali na bakristo oyo bapondelaka mpona pasi. Soki omoni aye na église, c'est-à-dire il a un problème. Soki aye na église elingi koloba ke aza na problème. Or moto oyo akomaki makomi oyo David, oyo babengi David, alobi ete tous les jours de notre vie mikolo nyonso na pomoi na biso ebongi tozala à sa présence. Mikolo nyonso kozwa église lokola kwado te, parce que chaque fois kwado azali wana abimaka te, parfois 24 heures sur 24 heures kwado ezali, mais chauffeur akotelema liboso ya kwado soki pine eza na crevaison ou bien mupepe ezali te, soki voiture na ye aza na problème nde akoya kostationne esika kwado azali. Mais soki mutuka ezali bien akoleka ye kaka, akobanda kaka koleka ye azoleka. Pourquoi? Parce que aza na problème te. Ezali na bakristo oyo bazali bongo, s'il n'a pas de problème il ne vient pas à l'église. Soko aza na problème te, aza na problème akokuta na basali na nzambe te, ye ayaka na église soki aza na makambo, soko aza na ba problème. Kosambela ndenge wana ezali kosambela moko ya mabe. Kosambela c'est toute notre vie. Ezali mikolo nyonso na pomoi na biso ebongi tozala na présence na nzambe, ezala na prière. La prière c'est tous les jours. Prière eza mikolo nyonso, parce que nayebi ete moto oyo akobondelaka eloko ya motuya tozwaka na prière, tozwaka les anges. Moto nyonso akobondelaka eloko ya motuya moto azwaka ba angelu po bakombatre yo na problème oyo aza nango. Soki oza na problème ya célibat, nzambe akopesa ange po abundela yo na problème ya célibat, na problème ya maladie, na likambo oyo eza kotungisa vie na yo. À chaque fois
ozali ko prier, il y a un ange oyo akotelemaka mpona bomoi na yo, mpona problème oyo eza kotungisa yo. Mikolo nyonso na bomoi na yo, ebongi makolo na yo enyataka na ndako na Nzambe. Tous les jours, mikolo nyonso à sa présence. Na tango oyo ozali mikolo nyonso na ndako na Nzambe, ozali kolata fleu, oza kolata moto, parce que moto ezali eloko ya mutuya na kati na vie ya mwana na Nzambe. Mwana na Nzambe aza na moto, azali molongi, azali champion, parce que arme ya Nzambe oyo ebundaka na bitumba nyonso, ezala ya mai, ezala ya mabende, ezala bitumba nyonso koya liboso na yo, ezali moto na Nzambe. Tika banda mokolo lelo, lata koma flamme du feu. Amen. Koma flamme du feu. Alléluia. Etumba nyonso koya liboso na yo, ete moto na Nzambe, ete epundela yo. Amen. Tomoni monde de ténèbres. Dans le monde des ténèbres, les sorciers, c'est à partir de 0h jusqu'à 4h du matin, bazali na présence ya Lucifer. Bato oyo bazali ya monde des ténèbres. Bato oyo bazali ba satanisme. De 0h à 4h du matin, bazali na cimetière. De 0h à 4h du matin, bazali boso ya Lucifer. C'est pourquoi parfois dans le monde des ténèbres, bazalaka nguya, bazali na puissant. Parce que Satan est puissant. Mais azali puissant, mais notre Dieu il est très puissant. Azali na puissance ya koleka. Monde des ténèbres bazali na nguya parce que bazalaka tout le temps na présence ya Lucifer. Yango moni Jésus kolekisa ta une heure du temps te à ma présence. Okolekisa ta une heure du temps ya prière te. Okolekisa ta une heure du temps na kati na kirte te. Tout monde naka kirte ezwaka soko esali mingi za 3 heures du temps. Mais bato ebele bayaka 30 minutes kirtelingi esila. Bamususu bayaka 45 minutes kirtelingi esila. Mais oye kosala nini? Mais Nzambe atie 3 heures du temps. Ozala na kati ya présence na Nzambe. Mais na 3 heures du temps wana oza kolata puissance, ozala kolata onction, ozali kokota na kati na plénitude ya Nzambe. 3 heures du temps, 4 heures du temps na kati na prière. Tika banda mokolo lelo. Nzambe ati ya makolo na yo pepele. Alléluia. Pona kilte ya semaine, lokola kilte ya dimanche. Amen. Il y a ba Christ mususu bazali ba Christo ya semaine, ezali na ba Christ mususu baza ba Christo ya dimanche. Mais moto oyo akomaki makomi oyo, kombo na David, il était roi. Mais Bible eza kotalisa ete, quel que soit moto oyo azali roi, azali na occupation ya mingi koleka. Azana beaucoup de dossiers. Dossier ya province, ba dossier district, ba dossier ya ba ministère, ba dossier na ba oyo bongi ete apesa et non apesa réponse. Mais David azali koya tous les jours, 7 fois par jour. 7 fois par jour. Pona koya ko prier na ndako na Nzambe. 7 fois par jour, un roi, moto oyo, azali mokonzi, azali très occupé. Mais na mokolo, azali koya 7 fois pona koya kosa la prière. Parce qu'un chrétien, il faut prier 7 fois par jour. Ezali na mokolo oyo Nzambe akope Satan. Toko expliquer les 7 heures de la prière. Les 7 heures de la prière. David azali koya 7 fois par jour. Pona koya ko prier. Aye 6 heures, aye 9 heures, aye 12 heures, aye 15 heures, aye 18 heures, aye 21 heures, aye minuit. 7 heures du temps. Mais azalaki roi, azalaki très occupé. Mais bato mingi okomona kotuna ye. Pourquoi omona naka na kerte ya semaine te okoyoka je suis très occupé. Bato mingi ba sacrifier makambo na Nzambe likolo ya mosala na yo. Kotia mosala na yo liboso te. Tia Nzambe liboso. Premièrement, c'est son royaume. Et loko ya liboso tia Nzambe na première place. Soko tia Nzambe na première place, mosala na yo eko avancer eko kende liboso. Soko ti mosala na yo na place, mosala na yo ekozonga sima. Tika banda mokola lelo.
mombongo na yo Amen. mosala na yo Amen. eleki nzambe te Amen. tia nzambe na première place. Alléluia. Est-ce que tokotanga nano na psaume 119 verset 164? Psaume 119. 7 fois les jours, je te célèbre à cause de loi de ta justice. Amen. 7 fois le jour moto oyo azali mwana na nzambe, parce que le plus grand problème des chrétiens ezali bolembu ya prière, bolembu ya présence ya nzambe, parce que nzambe a recommandé moto oyo azali mo Kristo ebongi 7 fois le jour azala tous les jours à sa présence, azala na présence na nzambe na kirte ya semaine. Bible lobi botikaka koyanga na te pela moko bato mosusu ebongi tous les jours boyanganika, ezala mokolo ya lendi yakata pour gagner les âmes, yakata mpona kosala suivi, yakata mpona kotuna mituna ya Bible, yakata ko prier prière personnelle, prière personnelle. Otiki ndako na yo olobi na ye ko prier na ndako na nzambe, oke mopanzi moko ozwi ba sujet de prière oza ko prier tous les jours ebongi kozala na kati na présence na nzambe. Na tango oyo mokolo na mokolo ozali kotambola na nzambe, naza koyebisa ete okozwa conseil ya nzambe. Soki ozali kotambola na nzambe, parce que likambo tozali koloba tous les jours ebongi ete tozala na présence na nzambe, tozala pembeni ya nzambe. Na tango oyo mokolo na mokolo ozali na présence na nzambe, okozwa quoi faire pour sortir à votre problème. Amen. Moto na moto aza na problème na ye, mais oza koyeba te quoi faire, eloko nini na kosala pona bima na problème naza na yango. Je suis malade, ndenge nini nakobima na maladie oyo. Je suis chômeur, ndenge nini nakobima na chômage. Naza na problème ya stérilité, ndenge nini nakobima na problème oyo. Naza na problème ya célibat, ndenge nini nakobala. Quoi faire? Mais moto oyo azali na kati ya présence na nzambe, nzambe akoyebisa ye quoi faire po bima na problème wana. Nzambe akopesa ye conseil, soit pema ekobima, soit vision ekobima, soit prophétie ekobima, soit yo moko nzambe akopesa yo révélation ndenge nini okobima na problème wana. Mokanda na nzambe lobi ete un peuple sans révélation c'est un peuple sans frein. Église na nzambe il faut zwa révélation, il faut zwa ndenge nini okobima na likambo oyo oza na yango. Po bima na problème na yo, okobima na makasi na yo te, okobima na révélation po ute epai na nzambe. Yango tokotanga na Proverbe chapitre 29 verset 18. Na tango oyo 2015 na 2022 ekozala kaka ndenge moko. Alléluia. Pourquoi? Parce que vous avez quoi faire pour sortir à votre problème. Amen. Pour na kobima na problème na yo, il faut révélation, il faut conseil en Zambé. C'est pourquoi na pesa ka conseil toza na lité ya moko totunaka ete liboso ya kosala likambo nyonso il faut kotuna nzambe. Amen. David ezalaki toujours vainqueur parce que liboso ya kosala likambo nyonso nzambe aza ko révéler ye, nzambe aza ko pesa ye révélation. Tika nzambe apesa o révélation ete oyeba kobima. Alléluia. Na situation ozali ko traverser. Amen. Na situation oza koleka. Alléluia. Na situation oyo eza kolelisa yo. Amen. Na situation oyo pesi yo humiliation. Amen. Nzambe alakisa yo quoi faire. Alléluia. Pona kobima na kati na situation oza na yango. Amen. Tika ekokisama pe esalema. Tika ekokisama pe esalema. Nzambe apelisa mwinda. Amen. Alakisa yo porte ya kobima. Alléluia. Na situation oyo oza na yango. Amen. Nzambe apesa yo fongola. Amen. Pona kofongola kadena po ete na kobima na situation oza na yango. Alléluia. Oh, ekokisami. Ekokisami. Oh, esalemi. Esalemi. Weka maboko makasi pona nkolo. Mokanda na nzambe lobi ete kozala mosika na nzambe tous les jours ebongi toza na présence na nzambe, tous les jours toza na ndako na nzambe, tous les jours toza na kati ya prière. Mais bato oyo bazali koséloigner mosika na nzambe bakokufa. Ceux qui s'éloignent de Dieu périssent. Bato oyo bakimaka mosika na nzambe
yo moto ozalaki protocole osasu protocole te, yo moto ozali koyemba otike koyemba, yo moto ozali koya na eglize mokolo na mokolo, naza koyebisa ete lifuti na yo ezali kufa. Amen. Soko oyebi te na monde de ténèbres, soko balingi baboma moto, eloko ya liboso bapesaka moto lourdeur na makambo na Nzambe. Soko balingi baboma yo to balingi basala yo likambo moko ya mabe, soit accident, soit kufa, soit balingi balongolo na mosala, subie balingi bapanza libala na yo, to balingi basala yo likambo moko ekozokisa motema na yo, eloko ya liboso bakopesa yo lourdeur. Amen. Bakopesa yo kilo. Alléluia. Nakati na makambo na Nzambe. Amen. Okozala na kilo pona ko prier. Amen. Okozala na kilo pona koya na ndako na Nzambe. Amen. D'ailleurs, kopesa yo révélation etake un prophète. Ndako nyonso bandoki bakotaka na butu. Ndako nyonso yo bandoki bakotaka na butu. Soki bandoki bakoti na ndako na bino na butu, biloko mibale oyo batikaka na ndako wana, eloko ya liboso bazwaka la vie de prière. La vie de prière ya liboso ya mibale bakopesa bino lourdeur ya koya na ndako na Nzambe, bakopesa bino kilo ya koya na ndako na Nzambe. Ulingi oya mercredi mubina ukende ata vendredi, vendredi na ukende ata dimanche, dimanche na ukende ata mercredi, mercredi na ukende ata vendredi. Après boko situka mwana makile esili mwana akufi, eloko bazali koluka nde yango wana. C'est pourquoi kotuna kamolimo na Nzambe te, soko mono komi na lourdeur pona ko prier, okomi na lourdeur pona ko servir Nzambe, okomi na lourdeur na makambo na Nzambe, elingi kolobake na monde de ténèbres ba prépara déjà eloko moko ya mabe pona bomo na yo. Amen. Na Bible toza na exemple ya papa moko kombo na ye Elimelech, azalaki na mwasi na ye Naomi na bana na ye ya misatu ya mibali. Bana ya mibali bazalaki pe na basi na bango misatu. Bango bazalaki na présence na Nzambe, babengi yango Bethlehem. Bazalaki na kati ya présence na Nzambe. Esika bazali koyoka la parole de Dieu, parce que Bethlehem elingi kolobake la maison de Dieu. Bazalaki na esika wana, mais likolo ya pasi, likolo ya nzala esalaki ete elongola bango na kati na présence na Nzambe, bakende na mokili ya Moabe. Na eko na tomoko pasi elongola yo na présence na Nzambe te, kozanga elongola yo na présence na Nzambe te, kokelela elongola yo na présence na Nzambe te. Amen. Koyebisa ete pasi minyoko kozanga kokelela elongola yo na kati ya présence na Nzambe te. Libota wana babima Bethlehem bakenda na Moabe, eloko yelaki bango, bana wana misatu bakufaki, bana ya mibali misatu bakufaki. Pourquoi? Parce que balongwaki na présence na Nzambe, bazongaki sima, kozonga sima kaka kufa. Amen. Nous avons perdu ba frère na ba sœur chers dans cette église likolo ya kozonga sima. Amen. Bato oyo po aya église, il faut basala suivi, il faut balandela ye, il faut basala suivi, il faut balandela ye, il faut bapenga ye. Mais na tango oyo epele tobungisa pele ya motuya azali kosambela, azali komipesa sata kosi bolembu, après toyo koyoka boza na sangote ser songolo azungisi molimo makambo ebele ya mabe koyela yo, eloko oyo pasi ete ya yo musika na Nzambe te. Moto oyo azali kozonga sima akotambola na makanisi na ye, parce que Satan eloko ya liboso, Satan a récupéré kana kati na moto, ako récupérer moto makanisi na yo. Nzambe a récupéré ka motema, mais Satan a récupéré ka moto to makanisi ya moto. Moto nyonso oyo akozonga sima, okomona moto wana azali kotambola lisusu na lolenge ya message te.
akomi kotambola na makanisi na ye. Aze kolata pantalon te ya mwasi, akomi kolata pantalon. Aze kolata meshe te, meshe koti na mutu. Soko moni moto aze kolata meshe te, ati meshe na mutu, loba moto wana, deja Satan alati ye, abandi kozonga sima. Amen. O moni moto aze kotia maquillage te, akomi kotia maquillage. Kolobake moto wana, abandi kozonga sima. Alléluia. Kozonga sima, esprit ya mabe, ekoti deja na mutu wana. Amen. Tika mupepe nyonso ya milimo ya mbindo. Amen. Oyo ekoteli yo. Amen. Pona kozongisa yo na mokili. Amen. Kozongisa yo na posa ya nzoto. Kozongisa yo na masumu. Tika eloko wana epikwama. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Ozali komela diamba te, okomi komela masanga. Amen. Ozalaki na mobulu ya basi ya mibali, okomi na mobulu. Amen. Pona nini po ate kozonga nsima epandaka liboso na bizaleli na comportement na yo. Ozali kotambola lisusu na lolenge esidi l'Éternel te, okomi kotambola na makanisi na yo to na makanisi ya bakamarade, na makanisi ya baninga. Alors na tango wana ozali kozonga nsima. Na tango oyo ozali kotambola na makanisi na yo, eloko oyo koyela yo kokweya na masumu. Okobungisa le Saint-Esprit, okobungisa molimo mosantu. Parce que na Bible tomoni Adam na Eve oleba tambola ndenge Nzambe ayebisaki bango. Jete ya kati wana bolia te, bokolo bokolia yango bokokufa. Me tango bazali kotambola na makanisi na bango, me Bible eza kotalisa ete batikalaki motakala. Amen. Motakala pourquoi? Parce que bazaki na Saint-Esprit. Saint-Esprit ebima na nzoto na bango. Alléluia. Yango ndeko lelo yo ozali kotia meshe na mutu te. Meshe yango wana ekoti. Kabelo yango wana ekoti na mutu. Maquillage wana ekoti. Diable aza kotindika yo po ete okweya dans le péché. Po ete Nzambe azalaka na nzoto na yo. Nzambe wana abikwama alongwa. Lifuti musala monene osala na eglise oyo, musala wana ozwa lifuti na yo te. Tika banda mokola lelo oyo nyonso azongaki nsima na makanisi. Amen. Ozongela Nzambe. Alléluia. Oyo nyonso Satan amemaki deja makanisi na mokili na posa ya nzoto na masumu. Amen. Banda lelo ozongela Nzambe. Amen. Yango tokotanga na Genèse chapitre 3 verset 6 à 8. Efe bakomi ni. Amen. Mais bazali liboso bazalaki ni te. Bazalaki na elamba. Elamba wana babengi yango colonne de feu, colonne de nuée, c'est le Saint-Esprit. Balataki molimo santo. Amen. Eloko kopikola yo Saint-Esprit ezali makanisi mabe. Sata po ozonga nsima akotia yo makanisi ya mabe. Ekokota na bomoi na yo pour te faire tomber. Po ete okweya na masumu, okweya na mabe. Po ayeba kopikola ya mutuya oyo eza na nzoto na yo, oyo ya mutuya eza na nzoto na yo, c'est le Saint-Esprit. Yango banda mokola lelo kambama na Nzambe. Alléluia. Tambwisama na Nzambe. Amen. Tambwisama na mbongo te. Amen. Bato mingi soko azongi nsima akomi kotambwisama na mbongo. Mbongo nde akomi maître na ye. Mbongo nde akomi kotambwisa ye. Makambo nyonso aza kosala ye mbongo na ye kaka. Mbongo kaka. Mbongo eza kotinda ye na bar, mbongo eza kotinda ye na masanga, mbongo eza kotinda ye na ambiance, mbongo eza kotinda ye aya église te. Amen. Oro Bible eza koloba ete ebongi osomba ya mutuya. Eloko ya mutuya na kati na mokili oyo c'est Dieu. Kozala na Nzambe ezali eloko ya mutuya oyo eleki makambo nyonso. Na mokili oyo kozala na dépendance ya bato te. Ese mutu moko aza koyoka. Yebiso eza pembe na yo kozala na dépendance ya bato te. Kozala na dépendance ya bato te. Nzambe po apambula yo jamais akokitisa nano pene pa ya ndeko na yo. Siko ndeko wana aya kopesa yo, Nzambe asalaki bongo te. Amen. Nzambe soka lingi apesa yo, akopesa yo moko directement. Et non apambola nano songolo, après songolo wana aya kopesa yo. C'est pourquoi Bible lobi maudit soit
celui qui se confie dans l'homme. Amen. Ata moto aza na ba milliard, ata moto aza na ba million, aza nzambe na yo te. Alléluia. Ata moto aza ndeko na ye aza ministre, aza nzambe na yo te. Amen. Aza nzambe na yo te. Amen. Ata moto azali na poste nini, aza nzambe na yo te. Naza na mutuna moko avant batanga verset biblique. Naza na mutuna moko naza kotuna bino. Okeye pa na ndeko na yo ministre obengi ye. Obi naza na mosala te papa. Na yo ki noko akoti ministre ya sika. Obengi ye. Olobi mais noko na yo aza na pungi. Noko na pungi alamuki na 10h. Obi aza na 10h sikonde na moni akoti na douche. Na douche. Otuni lisusu na 11h alobi sikonde aza kozwa mwa petit déjeuner. Na 11h, na 12h nde abimi abandi koyamba bato, abandi koyamba nano mindele liboso. Après ayambi baninga na ye ba ministre. Après bakoti réunion bakoye koyamba yo 14h. Sikoyo église okoya okobi okende kotika dossier. Réponse moni mingi bakangami. Okangami. Tokotanga na Bible. Toke na Bible. Jérémie chapitre 17 verset 7 à 8. Jérémie chapitre 17 verset 7 à 8. Esengo na moto oyo amikabi epai na Nzambe. Amen. Tokei Et dont l'Éternel est l'espérance. Oyo elika na yo ezali na mutute, elika na yo ezali nde epai na Nzambe. Amen. Moto oyo akopesa yo libala eza maquillage te. Amen. Kabele kopesa yo libala te. Alléluia. Maquillage kopesa yo libala te. Amen. C'est Dieu qui donne le mariage. Alléluia. Moto oyo apesaki Esther ezalaki kolante. Ezalaki kabelo na mutu te. Libala moto apesaki libala eza Nzambe. Kotia elikia na moto te, tia elikia nde epai na Nzambe. Nzambe. Tokei na Jérémie chapitre 17 verset 7 à 8. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient et son feuillage reste vert. Mapoko. Amen. Bible lobi esengo na moto oyo akotia motema na ye, akotia elika na ye epai na Nzambe. Kotia motema na yo na bato ya poto te, kotia elika na yo na bato ya mbongo te. Amen. Na yo ndeko mwasi kotia elika na mobale na yo te. Amen. Mokolo moko mobale na yo akokufa. Oko mama pleureuse. Amen. Tika elika na yo epai na Nzambe. Alléluia. Bible lobi moto oyo akotia elika epai na Nzambe azali lokola nzete o baloni pembene na bitima na mai. Alléluia. Bana o batia elika epai ya bapara batikali bana mawa. Amen. Namoni tonton moko aza na 50 ans alobi nazo souffrir parce que nazo orphelin. À l'âge de 50 ans alobi nazo nyokwama nazo mona passe parce que je suis orphelin. Parce que azui motema na ye, azui makanisi na ye, atia yango epai na Nzambe. Tika bana mokola lelo motema na yo, elika na yo. Alléluia. Na moto ya mokilité. Amen. Na moto ya mokilité. Alléluia. Elika na yo. Amen. Tia yango epai na Nzambe. Amen. Oyo akotia elika epai na Nzambe. Bible ezalobi ete akoyokisa masoni te. Amen. Akozala vie ya gloire. Amen. Akozala vie ya honneur. Alléluia. Akoprogresse. Amen. Akokende liboso. Alléluia. Tika bana makola lelo. Amen. Oza na vie de gloire en gloire. Gloire en gloire. Oza na vie ya gloire en gloire. Gloire en gloire. Oza na vie ya gloire en gloire. Gloire en gloire. Mon serviteur s'élèvera. Amen. Il montera. Il montera. Il prospérera. Prospérera. Banda makola lelo mata. Butwa. Abutui. Fuluka. Fuluka. Okoki na lokumu bete maboko makasi mpona kolo. Po otambola na Nzambe. Po otambola na Nzambe. Mwana na Nzambe po atambola na Nzambe. Ete azala esclave ya Jésus de Nazareth. Zala esclave. Moto oyo esclave ye nani? Ezali moto oyo azali ko obéir à tout.
azali koobéir na nyonso. Moto oyo ayambi Jésus lokola Seigneur Père Sauveur azali esclave ya Jésus de Nazareth pour obéir na nyonso. Na tango oyo yo ozali kotosa likaya, ozali esclave ya likaya. Tango yo ozali kotosa oresistaka te liboso ya masanga, ozali esclave ya masanga. Tango yo ozali kotosa maloba nyonso ya Jezabel, ozali esclave ya Jezabel. Ya maquillage, ozali esclave ya Jezabel. Tika banda mokola lelo Zambe a délivré yo. Amen. Na esclavagisme nyonso. Alléluia. Ya monde de ténèbres. Amen. Ya liboso na yo. Amen. Esclavagisme ya impudicité. Alléluia. Ya kindumba. Amen. Zambe akweisa. Ekweya. Boumbu nyonso batie na vi na yo. Ekweya. Oresistaka te liboso ya likaya. Amen. Oresistaka te. Ata lobi natiki likaya lelo, lobi okozongela. Amen. Ata lobi natiki likaya, après 3 semaines okokweya lisusu. Amen. Ata lobi natiki masanga, okomona na feti ozongeli lisusu. Alléluia. Yo okokaka te, ozali esclave ya diamba. Amen. Ozali esclave Amen. ya masanga. Amen. Ozali esclave Amen. ya kindumba. Alléluia. Okweyaka, okomi kolela. Amen. Nakwei, nakwei ndenge nini? Nakwei, Nakwei. ozali esclave. Ozali kokoka koresiste te Amen. devant le péché. Uka, Ozali uka. esclave du péché. Tika esprit nyonso ya esclavagisme. Amen. Ya péché. Alléluia. Ya masumu. Amen. Ya diamba. Amen. Ya kindumba. Alléluia. Ekweya. Ekweya. Banda mokola lelo. Amen. Zala esclave ya Jésus de Nazareth. Alléluia. Zala esclave ya Saint-Esprit. Amen. Zala esclave ya Molimo Mosantu. Alléluia. Ekokisami. Ekokisami. Esalemi. Amen. Romains chapitre 6 verset 16. Philippiens chapitre 1er verset 1er. Ne savez-vous pas qu'en vous, livrant à quelqu'un comme esclave pour lui obéir, vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez? Ah. Tangu yo ozali kotosa masanga. Soki oyoki kaka posa masanga, okoki meme koteka elamba na yo, okoki meme koteka sapato na yo, okoki meme koteka eloko na yo po somba masanga omela. Likolo ya diamba, soki posa ya diamba ezwi yo, ozali meme capable ya koteka eloko na yo po kende kosomba diamba. Posa ya nzoto, posa ya mibali, posa ya basi oresisaka likolo na yango te. Tango nyonso ozali kokweya, lokolo ozali kobeire yango, ozali esclave ya oyo ozali kotosa. Nzambe abengi yo ozala esclave du Saint-Esprit. Philémon chapitre 1er verset 1er. Paul, prisonnier de Jésus-Christ, et le frère Timothée à Philémon, notre bien-aimé et notre compagnon d'œuvre. Pozala na présence na Nzambe epongi ko se renoncer. Renoncer lingi koloba komiboya yo moko mbola na posa na Nzambe. Amen. Olingi ozala mu Kristo okotambola na posa na yo te. Posa na yo eza komela masanga. Posa na yo eza diamba. Posa na yo eza ambiance. Posa na yo eza oyo mwasi olata pantalon. Posa yo mwasi otia maquillage. Wana posa na yo. Yo kotambola na baposa wana te. Okotambola na posa na Nzambe. Okotambola ndenge message elingi. Yango Jésus alobaki. Soki motu alingi azala moyekoli na ngai. Qui est un disciple? C'est un élève discipliné qui imite son maître. Si tu es disciple, tu n'es pas discipliné, tu n'es pas disciple. Si tu es disciple, tu n'imites pas votre maître. Yoza kolanda, l'ange de l'église était, c'est lui votre maître. Yozo landa était, oza disciple était. Mon Christ nyonso apiangami po aza disciple. Po otambola na makanisi na yo te. Otambola na posa na yo te. Otambola ndenge mate ezali kote yama. Tika kotambola na makanisi na yo kozala mosika na Nzambe. Nzambe akobwakisa yo. Oza kotambola na mokonzi. Yume mokonzi. Mokonzi bozo tambola mokonzi, bobimi obokomi victoire. Tambo komi victoire, mokonzi akoti kasavubu yoke na madunge. Me obungi zela. Tambola ndenge Nzambe alobi. Ndenge Nzambe alingi. Nzambe aboyi mwana na Nzambe amela masanga. Eloko nyonso Nzambe apekisaka eza pona bolamu ya mutu. Oyokite.
eloko nyonso nzambe apekisaka Amen. eza mpona bolamu ya nzambe te, Alléluia. eza mpona bolamu ya motu. Amen. Masanga ozomela kufa, ozomela maladie Amen. sans le savoir. Ntango ozomela masanga ozomela malade, ozomela kufa. Combien de gens bazwi cirrhose de foie? Cirrhose de foie akomi na zemi, libumu ekomi lokola mwasi ya zemi ya 9 mois ti awa likolo ya nini balobi aza komela masanga mingi, aza komela masanga mingi. Tala loko masanga epesi. Tango aza komela masanga ozomela kufa. Oyebi biloko oyo masanga ezaka na kokata-kata kuna na kati. Makambo oyo masanga ezaka kosala kuna na kati. Tango aza komela masanga ozosomba maladi na mbongo na yo, ozosomba kufa na mbongo na yo. Tango Nzambe alobi mwasi atia maquillage te, eza pona nini? Tango mwasi atia maquillage akomi lokola sirène, akomi lokola fille du diable. Amen. Mais fille du diable akobelela Nzambe, Nzambe akopesa ye te. Amen. Soko oyo ozali famille kadima, mais okokana na bilongi ya bato ya famille kadima. Soko yo lobi ete naza famille landu, kokana na bilongi ya famille landu. Ungai naza famille ekofo, mais kokana na bilongi ya bato ya famille ekofo. Yo lobi eza mwana na Nzambe, mais elongi na yo oza na elongi ya bana ya Satana. Bana ya Satana nde bazaka na maquillage, bazaka na baperike na mutu, bazaka bakapelo na mutu, bazaka kitoko ya kobakisa. Po kitoko ya kobakisa wana ekomisaka moto lokola sirène. Soki Nzambe afongoli yo miso, omona sirène, okomona batu batiaka maquillage, batiaka kitoko ya kobakisa bafaux cheveux, bafaux cils, bafaux ongles, bafaux faux, manicure, pédicure, bakomaka exactement lokola mami wata. Mais tango komi lokola mami wata, okomi lokola mwana Lucifer. Ozali lokola mwana na Nzambe te. Na tango wana ezali ko attirer yo ba démon pembeni na yo. Ezali ko attirer les démons pembeni na yo. Ezali na batu ebele ba mari de nous esilaka te. Ba revenant baza ko bima na ye na butu. Tu sais pourquoi? Likolo ya kitoko ya kobakisa. Oza kotia ba revenant bato bakufa baza kolanda yo na butu. Baza kokomisa yo mwasi na bango ya butu. Pourquoi? Likolo ya kitoko ya kobakisa, likolo ya ba mesh oyo tie na mutu. Na yibi mutu moko na sala ye délivrance. To sala prière ya délivrance. Oro ba démon ba yaki kofanda na mesh. Toza ko benga na ba démon ba yeko batama na mesh. Ah, na yeko comprendre que mesh utaka wapi? Mesh utaka na se ya mai. Mesh utaka na se ya mai. Ba faux ongles manzaka oyo ya lokuta eutaka na se ya mai. Basil oyo batiaka basil eutaka wapi? Na se ya mai. Basuki oyo ya kobakisa, suki wana ezata mususu ya mama moko ya mundele akufa oyo bazui yango otie na mutu na yo oyoki te. Ya koko moko akufa oyo tie na mutu, koko moko akufa batie na mutu na yo ozotambola na esprit de mort na nzoto na yo sans le savoir. Parfois ba maladie oza kopela ezali parfois na kabelo otie na mutu na yo eza suki ya koko moko oyo akufa. Tika banda mokola lelo. Amen. Banda mokola lelo. Alléluia. Tika kotambola na yo. Amen. Tambola na maka 27. Luc chapitre 14, verset 26 à 27. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Si quelqu'un vient à moi et qui n'est pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs, et même sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Moto alingi azala na nkolo ngwana. Boya kotambola na makanisi na yo. Boya kotambola na bapusa na yo. Boya kotambola na influence des autres. Boya kotambola na makanisi na yo. Boya kotambola na influence ya bato mosusu. Alléluia. Parce que na kati na mokili oyo tozali na bana na Nzambe na bana na Satana. Na yo kite.
tozali na bana na nzambe na bana na ya Satana. sikoyo koyeba ndenge nini moto oyo aza mwana na nzambe na mwana ya satana. Bible elobi bato oyo bazali ya satana bazali na kati ya péché. Bato oyo celui qui pêche il est du diable. Celui qui pêche il est du diable. Moto oyo azali kokweya tout le temps na kati na masumu azali ya satana. Mais moto oyo azako tambola na kobanga nzambe azali ya nzambe. Amen. Yango tokotanga na 1 Jean chapitre 3 verset 9 à 10. Eloko ezali kotindika yo okweya na masumu satan aza kotindika yo po bokabwana na nzambe. Po bokabwana na nzambe. Satan akotindika yo okweya na masumu po na nini? Po bokabwana na nzambe. Satan akotindika yo. Amen. Oyo oza kosala eza yo te. Yo te. Satan qui te pousse. Tindiki yo. Satan atindiki yo. Amen. Na kati na masumu. Alléluia. Okoya na masumu bokabwana na nzambe. Alléluia. Parce que Satan amoni ete elongo na nzambe okozala vainqueur. Amen. Elongo na nzambe okopambwama. Elongo na nzambe okomona bikamwa. Amen. Po omona bikamwa te Satan akozala tu atindika yo na masumu. Amen. Yamba omelaka ezali yo te. Amen. Bandoki ya famille nde batindika Tindiki yo. yo. Masango omelaka Amen. eza yo te. yo te. Ezali nde monde de ténèbres. Bandoki ya famille ya libota Amen. baza kotindika yo. Alléluia. Biloko tie na mutu ba maquillage otie na elongi. Amen. Biloko tie na mutu Amen. eza yo te. Eza yo te. Yo kotia yango te. Kotia yango Mais te. c'est Satan Amen. aza kotindika yo. Alléluia. Osala yango po bokabwana na nzambe. Alléluia. Osoko okabwani na nzambe Amen. oyo opambwama ezali te. Ezali te. Amen. Bible elobi résistez au diable. Amen. Tango molimo ya pite ye. Résistez au diable. Résistez. Il fuira loin de vous. Résistez. Amen. Molimo ya masanga. Alléluia. Résistez. Résistez. Na molimo ya diamba. Amen. Résistez. Résistez. Na molimo ya pite. Alléluia. Résistez. Na molimo ya ekobo. Amen. Résistez. Résistez. Molimo ya Jézabel. Résistez au diable. Résistez au diable. Il fuira loin de vous. Akokima. Alléluia. Akokima. Tokei. 1 Jean chapitre 3 verset 9 à 10. Oui. J'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Quiconque est né de Dieu ne pratique pas le péché. Oyo azali ya nzambe. Amen. Ye azali na kati ya masumu te. Alléluia. Oyo azali ya nzambe azali na kati ya masumu te. Amen. Tokei. Parce que la semence de Dieu demeure Parce que en azali lui. na mboto. Amen. Azali na semence Alléluia. ya nzambe. Eloko na eza ya solo. Nayebi j'étais païen. Nazalaki mokristo. Mais nabandi komela masanga te. Nazomela likaya te. Mpo na nini semence ya nzambe ezalaki? Amen. Oyebi nabetaka lisolo moko nakomi epa na ndeko moko bato nyonso bazosote bazobina ngai nazolala mpe motema na ngai tokokende tokokende heure nini toyei kobima wana 4h du matin nalalaki na 5h nalamukaki lobi na 17h mpe lobi balobi tokende nalobi jamais. Eza nini? Semence ya nzambe eza na kati. Amen. Semence ya nzambe eza na kati. Alléluia. Ser moko ayebisi nga lobi baninga bayebisi ete lobi yo fandaka boyi basi kitoko boyi tala makolo ndenge eza tala mapoko ndenge eza mibali balukaka basi lokola yo boyi tala tolo ndenge ezali tala taille ndenge ozali tala ndenge ozali tala ndenge mino ezali tala ndenge suki ezali ndenge biso tobimaka wana balukaka basi lokola yo Lokola yo. bamemi ye na boîte de nuit bakomi kuna na boîte de nuit bapesi ye teni wana alati ye moko mokutu azomiyoka songo teni oyo bapesi ye ntango bakomi kuna baninga bazosala ndenge soki mobali aleki babwaki ye bouchon babwaki ye papier balobi yo mpe osalaka bongo balobi soni naokoka te bango nyonso ndenge baza wana bazwi mibali ye aza wana azwi mutu te sikoyo alobi il faut azonga ndako kozonga ndako heure nini 3h du matin mbula mpe ekobeta nzela babalabala ya kisasa oyo mai ti na loketo ti na ndako aloba seigneur ti akomi na ndako lobi alobi tokokende alobi jamais
tokokende te. Amen. Mpo na nini? Aza na semence ya Nzambe. Alléluia. Oyo aza na semence ya Nzambe. Amen. Kindumba eza pema. Kindumba pema. Pema. Akokoka te. Amen. Mpo aza na semence ya Nzambe. Alléluia. Aza na semence ya Nzambe. Amen. Tokei. Toloboi. Ameli yango abimisika mwandambo wana zolo. Amen. Mwandambu. Mususu wana ameli yango. Ameli. Pe azoningisa mutu. Aningisi pe makolo. Ayoki kitoko. Amuni yende akomi president ya RDC. Yende akomi Lumumba. Oh. Tokei. Chiko akomi koloba. Vieux, bonjour, vienanga. Mon préso, grand prêtre. Grand prêtre na Goliath. Grand prêtre na Godamete. Boki pepe na ote. Tiambe zolo misayo. Okomi lokola président. Lokola héros. Tokei 1-3. Et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu. Ah. So akoki kosalama ata meki akokoka te. Amen. Ata meki akokoka te. Parce que aza na semence ya Nzambe. Amen. Semence ya Nzambe lelo oyo ata ba autoriser balobi ete Nzambe apesi ordre moto nyonso akomela masanga ana komela te. Amen. Parce que semence ya Nzambe eza na kati. Semence na Nzambe eza na kati. Na yebi ser moko ayaki akota kaka église. Ayoki batangi ke mwasi akoki kolata pantalon te. Amen. Azongi na ndako. Azwi deux valises ya ba pantalon. Atumbi yango. Atumbi ba valise nyonso. Atumbi mibale wana. Alobi na yoki yango na église panda lelo na kolata lisusu pantalon te. Mususu wana ye nango na gambela o ateki yango mbongo wana sombi maputa atongisi bilamba ya bien oyo leki ba genou na mususu ti awa banda mokolo wana akomi naturel ba kabelo nyonso zaki na mutu alongoli yango apikoli yango akomi naturel. Moto ya ndege wana aza na semence ya Nzambe. Moto oyo aza na semence ya Nzambe te ata umeli na message. Ozomona azoti yaka choko. Azalaki akomi pembe. Azaka na message aza 4-5 ans. Azoti yaka bakabelo na mutu. Azaka na ba pantalon na ye. Aza na deux tenues. Tenue église na tenue ya ndako. Tenue oyo asalelaka Nzambe na protocole. Na tenue oyo ayembaka na yango. Na tenue tango afandaka na kiti. Aza na deux tenues. Tenue mibale. Aza na tenue mibale. Moto ya ndenge wana komi nano mo Kristo te aza hypocrite. Tika esprit ya hypocrisie. Amen. Esprit ya chauve-souris. Alléluia. Esprit ya chauve-souris. Amen. Et puis pour moi au nom de Jésus de Nazareth. Tika le Saint-Esprit. Amen. Et qui na bomo na yo. Alléluia. Le Saint-Esprit. Amen. Et puis na bomo na yo. Alléluia. Esprit ya chauve-souris. Amen. Elonga na lingomba oyo. Esprit ya chauve-souris. Amen. Tokei. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Ah, esika wana nde tokoyebaka ba oyo baza ya Nzambe na ba oyo baza ya Nzambe te. Amen. Esika wana nde tokoyeba ezali likambo ya prophétie te. Ezali likambo ya kotala moto oyo alingi masumu mingi. Azali dans le péché. Alela na ye masumu. Amen. Elateli ya lifelo. Alléluia. Yeba ete moto wana aza ya biso te. Amen. Azali ya Satana. Alléluia. Ata aza na biso azaka ko accompagner biso. Amen. Mokolo ya suka Nzambe akowanga na ye. Bato oyo bazali toujours pembeni ya Nzambe baza na bilembo. Amen. Marque banduki bazaka na miso. Nombre ya miso est égal à nombre ya boma multiplié par 2 plus 2. Soko boma bato 5. Azana miso combien? Azana miso 12. Miso wana nde bamonaka bato oyo bazana Nzambe. Bato bazana Nzambe bazana bilembo. Elombu ya liboso na mbuzu awa bazana lumière. Na mbuzu bazana lumière. Ya mibale. Moto oyo atambolaka na Nzambe aza ya Nzambe aza na étoile likolo na ye. Ya misato
moto oyo aza na nzambe aza na baange baza zingazinga na ye. Napesaki exemple ntango église ezalaki au début, nabimaki na baserviteur de Dieu, église ezalaki nano moke, tozalaki bato ya kotinda te, biso moko tokei na magasin kosomba biloko ya église. Na ntango tokomi na magasin, tokoti magasin ya liboso, tokoti magasin ya mibale, namoni kaka indien oyo azalaki wana alobi monsieur, mais c'est quoi ozoluka nini eloko nini alobi te nazoluka eloko moko namoni yango nano te alobi me bokoki kokende alobi te biso tozotala nano alobi te bokende. Ntango naye kotala na miso ya molimo namoni nguma akei gauche mabe akei droite mabe amati boye akei nde moto wana aye na chemise mibale aye na pantalon apesi ngai alobi kende nyonso mpo abengana ngai. Nde mosusu mosali na nzambe mosusu alobi ete yo opesi kaka yo kopesa ngai te, abi napesi ye parce ye aza mosali na nzambe. Abi bongo ngai alobi te, ye namoni awa na mapeka kote oyo ipeka kote oyo aigle mibale eza awa na aigle ya monene eza kokontourne ye pe aza na baange baza pembeni na ye, azali mosali na nzambe. Yo namoni eloko te parce que eloko ebenganaka les anges ce sont les péchés eza masumu. Soki yo mwasi olati lokola sirène, baange bakozala pembeni na yo, bo bakozala pembeni na yo eza bademon. Soki olati pantalon, mwasi alati pantalon, bademon nde bakozala pembeni na yo. Soki otie kabelo na motu, bademon nde bakozala pembeni na yo, baange bakozala pembeni na yo te. Okomona kotambola na bademon, okomona bizaline na yo, makambo na yo nyonso eza kaka ya bademon parce que bademon baza zinga na yo. Yango banda mokola lelo bo baza ya nzambe. Amen. Meme bandako esika bana na nzambe bafandaka. Alléluia. Soko funguli miso ya molimo okoyeba ke awo eza ndako ya chrétien, awo eza ndako ya chrétien, awo eza ndako ya païen. Alléluia. Ndako ya bakristo ezali entouré par le mur du feu. Amen. Ezali encerclé na mur du feu. Mais ndako ya ba païen ata bana musuni eza na clôture ya molai, mais na molimo clôture ezate, porte ezate, toiture ezate. Po ba démon bayaka bakotaka ndenge balingi. Tika ndako ya bana na nzambe bana mokola lelo ezala clôturé. Amen. Ezala clôturé par le feu au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Moto oyo azali mwana na nzambe tolobi tous les jours de notre vie. Mais nazako yebisa ke bana Israël bazalaki 2 millions oyo bautaki na Egypte kaka muke ya pamba nde bakotaki na terre promise. Tozali ebele nazako yebisa yo litomba nini na yo ozwi mariage na message, ozwi kobota na message, ozwi mbongo na message, mais urate lola. Eloko ya mutu ya na vie na yo ebongi koluka lola. Kumituna mwana ya ngai akozala wapi? Tu peux tout rater, okoki ko rater lola te, okoko ko rater le ciel te. Parce que kuna na lola matezate, kulelezate, pasi ezate, kozanga ezate. Kuna ezakaka esengo na esengo, okoki ko rater lola te. Parce que bato mingi na kati na mokili oyo bazaki diba pona misala, pona mbongo, pona makambo nyonso, me mokolo moko ezali oyo kokufa okotika biloko nyonso wana oyo epongi ete okende kolekisa éternité quelque part, soit na lifelo soit na lola. Yango banda mokola lelo naza koyebisa ete ko prier balobi demander ekopesa melayo, singa libala ekopesa melayo, il y a demandé il sera donné, na oyo nyonso kosenga frapper engi koloba ete oyo ozwaka te ilema sala prière de combat pour ozwaya. Mais luka la sanctification, luka boyenge bene, luka le ciel, luka lola. Parce que rate nyonso ata otongi ndako na mokili oyo te eza nango problème te. Ata nge ozawa
ozwi mariage te, ozwi kobota te, mais soki orate lola nde lizali likama nyonso e ya monene na kati na mokili oyo. Yango banda mokolo lelo motema na yo omitunaka mokolo ya kokufa na kokende wapi. Tuna nano yaza pembeni na yo mokolo kokufa okokende wapi. Mokolo kokufa okokende wapi. Loba deja na se na mokili awa. Loba deja mokolo kokufa okende wapi. Amen. Parce que zela oyo poni okokende ebongi ete otosa ba principe ya nzela wana. Tokotanga na Apocalypse chapitre 21 verset 1 à 4. Puis j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu. Oui, mokolo ya liboso ekobunga ekokende. Et la mer n'était plus. Et je vis descendre du ciel, auprès de Dieu, la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, préparée comme une épouse qui s'est parée pour son époux. Et j'ai entendu du trône une forte voix qui disait: voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Il habitera avec eux et ils seront. Zambe akofanda na batu. Amen. À l'éternité kuna na lola. Kuna okofanda à l'éternité tokei. Et il habitera avec eux et ils seront son peuple. Et Dieu lui-même sera avec eux. Il essuiera toute larme de leurs yeux. Kuna kolele kozalate. Amen. Et la mort ne sera plus. Kufa kuna ekozalate. Il n'y aura ni deuil, matanga ekozalate, ni cri, kuganga kolela ekozalate, ni douleur, ni pasi ekozalate. Car les premières choses ont makambo ya liboso ya mokili esi eleki beita maboko makasi pona nkolo. Amen. Ete mokolo wana kokufa kende na mokili oyo ezaka na pasi te, kozanga te, kokelela te, beita maboko makasi. Telema lokola soda na nkolo. Telema lokola soda na nkolo kende koloba ete banda lelo oyo. Loba banda mokolo lelo. Piko molende ekamba ngai boma na ngai mobimba nazala molende nazala mpiko mikolo nyonso ya boma na ngai piko ya koprie piko ya kobondela piko ya koprie piko ya kobondela vie de prière ezala boma na ngai ezala ndako na ngai nasengi vie de prière na ndako na ngai na famille na ngai nalingi vie de prière pesa nga molende ya koya na ndako na nzambe ya koya na ndako na nzambe na kirite ya semaine na kirite ya semaine lokola na kirite ya dimanche na tangu ya pasi na tangu ya pasi pe na tangu ya bisengo na tangu ya pasi nazala toujours na présence ya nzambe nazala toujours à ta présence nazala na présence ya Dieu na tangu ya pasi ezala na bomengo ezala na kozuwa ezala misolo ezala na maso nazala toujours na présence na nzambe obonge na lokomo. Prédication ya lelo eza kotalisa ke vi na biso mobimba ebongi tozala na présence ya nzambe. Koya église kaka pona malade pona mikakatano po bala po bota wana eza kosambela ya intérêt ekomi lokola bato balanda Jésus pona mapa yango tomonaka bakristo ebele tango problème na ye esili apemi ezali bongo te ndenge toliaka mikolo nyonso to prier mikolo nyonso mokolo na mokolo tozala na ndako na nzambe. Communiqué ya liboso tozali na conférence ya baser ba jeune fille na ba mama. Conférence wana esalamaka une fois par année. Prière pour la conférence ekobanda mardi le 8 mars. Kuna na kati na prière tozali ko prier pour na ba obazana bitumba ya libala Nzambe apesa bango mabala. Bo bazana bitumba ya kozanga kobota Nzambe apesa bango bana. Bo bazana ba maladi mususu mweto tanga awa maladi ba mama basangani
baleli pona Jésus ayokaka. Programme ya prière ezaboye. Prière de 11h à 14h. De 17h à prière. Mais conférence pas qu'on développer thème les habitudes, combattre les habitudes de la pauvreté financière.